Bonjour fidèles téléspectateurs, au bout de ma émission Les Savoirs, la chaîne de mon Komo Kimbangu. Et ça vient d'ailleurs à Bino Jansi Makessa, un des servants de l'éternel. On va présenter une émission Les Savoirs pour Bogotin Adelo Soyna Yamina Niyayambi. Moko Oyo, à Salé la Ramisala Yanzambe, Nandenge Moko Yasolo, Oyo Azwa Mokumba Yanzambe, donc Nandenge Ba Ange Loupe Ba Zwaya, pour Kenge la Biso, Yepe Azwa Moussala Wana Pona Po, Te Yabana Nandzambe, Na Kombo Ya Mama Lukombo, Metoko Yepa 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 Nazali ngai mokote nazali bongo na ndeko Levi Kawita osina ndeko diki kuna bango batu bazozwa biso ba image kitoko oyo me avana solo na mama Lukombo na ko remercier mingi sa divinité ya vesimo bango kianga linga tali biso mobini mingi na biso nyonso tu na monde entier mususu azali te osina ko remercier tous les conseils directs au ba Daniel Simawana. Et pourquoi pas aussi dans l'Afrique, surtout pour la démission de savoir, dans les réunions, surtout dans l'Europe, Amérique, Asie, puis dans l'Océanie, pour nous remercier, il y a trop pour nous avoir une émission de savoir. Nazali, na Mama Lukombo, qui est Mama Lukombo. Bote papa journaliste. Oui, bah, les communes, bah, zoka, ma Mama Lukombo, n'est-ce pas, n'est-ce pas, n'est-ce pas, n'est-ce pas, n'est-ce pas, n'est-ce Papa Jansi na émission Les Savoirs. Mingi bandi baye bayo Mama Lukombo ozali nani. Na kombo tata mwana pe tata moli monsanto. Merci papa journaliste na motuno tuningai. Kombo na ngai ezali Mama Révérende Pasteur Lukombo Matwa Sisilwa. Na zali responsable ya paroisse ya Cologne Allemagne. Oui koya na yo awa banda Allemagne ti awa ezalaki pona nini. Papa, na kanisi mokili mobima tozali bapayate na oyo kwa centenaire ya papa Diangenda Kuntima oyo kokisamaki le 22 mars na 2018 oyo tozali kobenga papa Diangenda mutu nyonso oyo ayebi monene ya papa Diangenda donc centenaire na ye kokaki na mokolo wana na yango towutaki mikili mobima bipai na bipai toyokaki mbela oyo mokonzi ya bula alobaki papa Simon Kimbangu Kiangani a lobby été à l'ingé ba aéroport nyonso et a na vert blanc ba avion nyonso et là ta pour sa vert blanc mon gongo nzambe soki lobby et lobby biso to tosaka na yango to longwa ki na mikili mikili to mati na Yerusalem pour na ko sepela na molulu wana elongo na bango moko voilà ezali esemo mingi soki moto auti musika kuna kulungwa na Europe ti awa na Afrique na Kamba na Congo pona koluka kokutana na Nzambe ayoka mongongo na ye azo ba instruction ndenge nini akotambwisa bana na ye Mama Lukombo tozali na yo awa o koma mbala moko pasteur to bota mbala moko pasteur te revelation na ke non lelo ozala pasteur l'église kimbangiste e banaka ndenge nini ya solo papa. Na koma tata mwana pe moli monsanto mutuno tuningai ezali penza ndenge wana ite moto akomiye bakate kasi soki totai na mokanda nzambe kuna na Jeremy nzambe alobaki na ite uta na liboma mama naona miponela kayo deja pote Jeremy petango likamwa nzambe koyake kati na ye ya mimona kete akokoka yango te me ya no nzambe zareki ka epai na ye ite a mi pone la kaye uta libumo ya mama lo lenge moko pe ngai na zalaki na makanisi wana te na komone ite lo lenge mama boti biso ete na moko mwalelo na kukoza na mokumba ya bonganga ya nzambe na koma mama pasteur ezalaki na ngai te me na sosola yango ete ezali likabo nzambe aponaki nga uta libumo ya mama nde yango na kokamwa yango lisusu te lelo na koma pasteur. Il y a solo les Kambouango et moi histoire moko moi moulaï mais nakani si tu kata moi mouké na mokuse nakani ça y est ça moi ngonga moko nzote tungi samaki kasi biso bagimbagi c'est soki nzote tungi sami mingi to rolande la ngona spiritualité ah nake pa munga ngame na moni été nzote on était zoko ko répondre bien té maramu na ki me pa ina nzambe pamba te mokanda ya nzambe elobi ete sengo na moto akokimela epai na nzambe
que yoki mele pa na moto poso ko yoki mele pa na moto moto wana soka ningani yopo ningani eh kasi soko yoki mele pa na nzambe ya komona ka nyoso ko bundelaka pe akobongisaka na ngwe koma ki na ngonga moko na kedeki Yerusalemi je kwa bina saki 2 semaines na zonga ki na kisasa mais na koma ki na ngai malamu me ya malamu petate pamba te nzoto soki ningani esengele zonga lolenge yango kozalaka ala pre ezaka voyage moko mama Sidonie Kimbangu mwasi ya mokonzi ya bule mama Sidonie Kimbangu kyangani asala ki voyage moko na Kinshasa monito yoki mama ye esengele to kene kotala mama ndenge za ki bolingo na biso bana epai na mama na biso na yaki kotala mama le na kotala mama na centre le rona papa mfumu mbanza zali mama Sidonie Kimbangu kyangani azala ko tambola na defendero ya ya papa mfumu mbanza na centre na to kutani na mama atuninga mama lukomo nzoto ndenge nini ngabe mama mwa malamu menanu kaka malamu te tosolo la kina mama isiri na lakaki mama ite mama na kozonga na tuni voyage mama na kozonga na kotalo lisusu na bonga magili susu kozonga ko ya kotala mama mama yebisinga mama lukombo zonga na ndako kuno bongisa biloko tozali ko ke na ona nkamba wana nazo ke dependa wetena ke ko teka na tongo tongo na zongi susu pa mama ndenge na pesa ke rendez-vous mama Sidonie Kimbangu kyanga lelo bina mama lukombo zonga na ndako ke ko bongisa biloko tozali ko ke na ona na nkamba nazalaki na doute te en tout cas nazalaki na doute te na ndima kimbala moko mama ingeta na ke ko bongama pe na zonga ki na ndako na ba marchandise nyonso bana ikote ko nazaki na pona zaki moteki bijou na na gambela mingi ba ibinga mama lukombo moteki bijou na gambela na zonga ki ndako na kuta ki pe mama zalaki te na kuti mwana na bongisi biloko pe dai ko kuta mama mama nde na poko wana tokota ki Yerusalem na mama Sidonie Kimbangu kyanga leo yake okoma nde nafanda ki na maboko ya papa Simo Kimbangu kyangani na mama Sidonie Kimbangu kyangani na mwango nga muke na tongo nango wana bango bazale ko kende na mbata kulusu na kaisi boyoka ki seri moko papa Simo Kimbangu kyangani kende kila bantano kula na mbata kulusu esiko kulusu na kaisi boyoka kambata kulusu oui histoire na moto yebi tongo na ngonde bango bakende ki papa lobi mama biso tokei tozozonga nga na tikala ki na maboko ya bandeko bazalaki na kutaki kune pai na papa na kalisi moko ya mama Rose Lukisimba oyo azali lelo mama general na kutaki na maboko papa Simon Kimbangu kyanga na mama Sidonie na kutaki pe bandeko mosusu to bayambaki ngai to fandaki bien ti papa zongaki na bozongi ya papa nde ayaki kotinda ngai na epa ya papa umba abina nga mama lukombo kende epa ya papa umba oyebe sika mama Rose asala kanga oui le wana zali ko sala na bureau evangelisation na keipa papa umba nde papa umba singa ki bakai na babik asali mwa papier na ke ko pesa papa na zali ko tuna idea ko na yeba kiteke za ki kotanga na zungi na zui papier ngo na ke ko pesa papa azui apesinga 3 cahiers ya brillant apesinga na bic alobi na ngai na ke ko pesa papa umba idée za la kidi susuka kateke ya kotanga le na ke ko pesa papa wo papa umba lobi okokota classe okotanga ngabi na kotanga bi il faut tanga nde place wana na kota ki na école biblique na sala ki 3 mois na école biblique na bimi na silisi me na fanda ki na kaka na Yerusalemi na boko papa na mama tango na ngai le rekokaki wana papa Simo Kimbangu kyanga na zwi kiti na yebo konzi ba papa bango papa mfumu mbanza tiki biso mama ki wa sisilwa mama mfumu mbanza tiki biso mama mikala tiki biso wana na zalika na maboko ya papa na mama lere papa yego fana na kiti na yebo konzi papa Simo Kimbangu kyanga ni premier voyage ya bimaki na tikala ki na deuxième voyage nde to esika ona nde libera kingai alobi na nga mama lukombo na lingo fanda sone kisasa toke na Angola
et si pour petit frère n'anga zara en Angola ndé place wana na keneke Angola kuna ndé et si ka mosala en Zambie de keneke ko bandela ngai. Donc Zambie a kona ki yo kende ko zela mon na musika ki oza ngou pembeni na kuna na nkamba na kota ki ka école biblique. Voilà. Mais na zwa ki bonganga en Zambie mon côté. Pamba te moto a kotanga ka soko sale école biblique au silici. Et zate ko komi de janganga en Zambie te. Place yo yo ko kende vi mo sale en Zambie de ko yo ko sale la yango ba o ba ko yamba yo kuna ba ko tala capacité na yo nde ba ko peso bonganga en Zambie lo lenge ko bandaka na nkengi longi selo ti o matili kolo. Nde kuna na kende ki ba yamba kinga na papa da Costa oh lelo azali kuna na na ojaenda tina mokolo lelo papa da Costa azali asoka mbakuna papa wana ye muta yamba kingai papa pasteur nde bae kopesa nga kinkengi na sala ki musala na nga kinkengi malamu si manangode bae ko tele misanga longi eh le na longwe kuna na sala ki mwambula kuna na Angola nde ne ko sanzela ko kende poto eh na mboka Allemagne kuna nde na kenegi na titre na nga kinlongi kuna nde na komiselo selo pasteur nde mokumbu na zai na ngolelo ese ngomingi ya kozala musali ya Nzambe ya kukamba osi bana na Nzambe kula ni mama likomo ndenge ni mpaku na ye ti leloko ma mama pasteur pe musala malamu mama likomo tokotu na toyeba na pawasu oyozo kukamba evolusyo zo kene ndenge nini. Kuna na paroisse évolution ezali malamu. Donc ba bandimi ndenge ozwela ka ya mule lope bazali susubongo te ba mati. Bandimi ba mati pwete mosala no se bandaka moke pe kendeke likolo. Donc mosala ezo kene malamu ndenge bandaki moke pe ezo mata. OK merci à bon bonti kolanda mali solo moke kozalaki na mona mama likombo tokolobela mingi lelo kondima. Yango mama lukomo na kondima oya zalaki na yango bolani misolo na ye nde ya kenkamba kondima oya zalaki na ngoye pa ya Nzambe akoti ekole biblike ya landele ya landele ti lelo akomi mama pasteur yo pe kondima nao ekozala ndenge nini yango nde masolo toza nango na mokolo wa lelo mama lukomo oyebisa biso kondima ezali nini. Ya solo papa na kumba tata mwana vi tata molimo santo kondima ezali bolingo ya moto vis-à-vis na Nzambe na ye. Pamba te papa journaliste kondima ezali eloko oyo ekomonanaka na miso ya bato te. Ezali sekele ya moto na Nzambe. Lolenge nini yo moto ozolakisa bolingo vis-à-vis na Nzambe na yo. Nde kondima ezali bongo. Ya moto vis-à-vis na Nzambe. Pweza fwa, ezali kambo kozaka na kati, na miso boko mona yango te. Na yango kondima ezali bolingo ya moto vis-à-vis na Nzambe na ye. Una bolingo wana, tamu mtu azana mo vis-à-vis na Nzambe na ye. Ndenge nini ya kufiko kolisa kondima wana? Ya solo bolingo kondima eko kolaka na bolingo. Na kotosa oyo Nzambe na yo ya azali kotinda yo ya malamu osala soki yo zali kotosa yango nde ozali kokolisa kondima na yo vis-à-vis na Nzambe po ete kozalaka pe na degre na yango te ozalaki na likambo ozalaki kokoka te na bolingo na botosi oyo ozali kotosela Nzambe na yo yango pe ezomata soki yo lolenge biso lelo papa zali koloba na biso ete totosa kaka bolingo mibeko misala tokolonga tokosepela ozolanda papa journaliste eli koloba ete na kotosa maloba oyo papa zali koloba na biso nde yango ekokolisa kondima na biso vis-à-vis na Nzambe pamba te moto esengeli ayeba Nzambe na ye oyo akosambelaka. Siko na kondima wana okoki kosala pe oyo yo lingi. Donc net na development ndenge papa lobi bolingo mibeko misala. Donc soki omikangami na yango osaleli yango ndenge ya lobi. Donc okokende liboso na makambo oyo lingi osala. Ya solo papa.
okokende liboso na makambo ya malamu oyo Nzambe azali kosenga yo sala. Pamba te soki yo lobi na bolingo osala oyo moko olingi. Tango mosusu ezali malamu te pe kosepelisa Nzambe na ote. Mais ekozalaka malamu kosala oyo Nzambe alingi. Yo ozali kotosa, ozali kosalela yango nde yango ekomonisaka réussite. Na kondima na yo nde okozwa eyano ya kitoko na oyo ndimeli. Ko ndenge nini oyo mutu akoki kosala na kondima na ya koyeba Nzambe na ye? Papa journaliste, soki totali na kati na mokili, Mangombe ezali ebele papa. Tozali komona yango, hein? Eh, na kati ya Mangomba wana bandimi bazali pe ebele. Kasi soki totali kati na mokili, biso bato tokozalaka na bilembo mibale. Bilembo mosusu ya malamu, bilembo mosusu ekozalaka ya mabe papa. Nakali soki nalobi bongo yo yebi. Eli koloba ete na kati na, na Mangomba nyonso, tozali pe na kati po ete Nzambe alobi ete tika bakolela esika moko, lobi yako yako pona. Kasi tina mokolo mwalelo Nzambe aponi nano te. Kasi yango te papa nde tozo kene na lisolo wango na motuno tuni ngai. Tine lo Nzambe nano kaboli te, eli koloba na kati ya Mangomba wana, bilembo malamu yali, ya mabepe zali. Kasi yo mwana na Nzambe, place yo zo kede kotelemela. Esengeli oyeba Nzambe onga na kosambelaka. Akozalaka nani? Eske moto pa oyeba Nzambe boye? Oba Nzambe azali molimo Nzambe ba mona ka ete boye? Papa journaliste etin, mokada ya Nzambe lobi yango. Créons l'homme à notre image. To sala Nzambe na elilingi na biso. Eli koloba ete Nzambe azali moto. Yango asalaki moto na elilingi na ye. Eza bongo te bongo te papa journaliste. Oui, bongo chance pour tout Bible yango eza épreuve mingi tikala. Eh kasi papa. Eli koloba ete yo moto omiyebi. Pamba te conscience ezali loko okoki kokosa yango te. Conscience na biso conscience ya moto, moto akoki kokosa conscience na ete. Nga na yebi lolenge nini na kutambulaka vis-à-vis na Nzambe na ngai. Papa journaliste oyebi lolenge nini yo kosambelaka vis-à-vis na Nzambe na yo. Kasi Nzambe oyo kogumba melaka po ane yo koloko yeba ete. Ya misusu, ayebi Nzambe yango me par ignorance. Oromo na ye, ake na ye kosala ba ambiance, n'importe quoi. Kasi yango na seke yo yebi ete. Nzambe oyo kosambela oyebi te. Me soki Nzambe oyo kosambelaka yo yebi ye. Pourquoi nous avons fait ça? Nous avons fait ça pour que nous puissions réussir dans la vie. Est-ce que vous avez fait ça? Vous avez caché dans la carte pour que nous puissions faire ça pour que nous puissions faire ça pour que nous puissions faire ça pour que nous puissions faire ça. Mais tout ce qui est important, c'est que nous avons passé, papa. Nous avons fait ça. Nous avons fait ça pour que nous puissions faire ça. Omoni biso na kati ya lingoma tata moli omo santo papa Simon Kimango kiangani azali koteya biso tango na tango ete esengeli to bondelaka mingi to respecte ba air na biso ya mabondeli to salaka ba beko na kobondela nde to kodekouvri mabomba mi ya tata Nzambe na kobondela nde Nzambe akoya komimonisa kati na yo na koluka elongi na ye nde yo komona Nzambe oyo yo osambelaka. Pamba te, esengeli pe kotuna motuna. Nzambe onga na kosambelaka, oya kopesa kangai yano, na komona kayete, Nzambe na ngai, okoki komimonisa te. Nzambe azali Nzambe ya bomoi, akomimonisaka. Akoya komimonisa epai na yo, po yo moto miyeba ete, Nzambe onga na kosambelaka, azali moto. Papa Jansi, Nzambe azali moto. Aza mopepe te, azali moto te. Pour mokanda ya Nzambe lobi yango azali ndekete azali moto lolenge yo lolenge papa diange nazali koloba na biso ete biso pe tozali ba Nzambe ya mike na kotosa bolingo mibeko pe misala papa journaliste lobi yo pe kobenga ma Nzambe mpo ete Nzambe asali yo na elilingi na ye moto azali Nzambe
Mais Il y a un peu de temps. Kondima ezali loko ekomona na kana miso na bato te. Kasi esengeli na biso bato na sena ntango to luka koyeba nzambe oyo tokosambelaka azali nani. Pamba te lolenge to solola kiboso ete na kati na bitonga nyonso bandimi bazali. Mingi bazokende mangomba ya ndenge na ndenge na kotanga te po ete mangomba ezali ebele. Monsusu kokende lingomba wana bondele azozwa iyano. Ngai pe nakokende nakobondela papa Simo Kimbangu kianga nazozwa iyano. Monsusu pe okene kogumba meleke kwa zozwa iyano. Kasi tata pe mama. Luka oyeba iyano yoko zwaka nani akopesa kayo iyano yango. Mesiko selo bino bakimbaniste. Fois oyo bino bozana o kondimo bino bozana yango batu mingi balinga ka te bino bolanda nzela wana ya kondima wana bokemela eloko nini ezala ka wana papa journaliste ya solo ezali likambo elembo mwana na nzabe ya kozaka na elembo mosusu mwana na satana pe ya kozaka na elembo ya tata na isatana. Eli koloba ete bilembo mibale wana ekobundanaka. Kasi yo mwana na nzambe omiyebi lolenge nini yo kotambolelaka vis-à-vis na nzambe na yo. Oya satana pe ayebi ndenge nini akotambolelaka vis-à-vis na nzambe na ye. Eli koloba ete yo mwana elembo. Tango yo kogumba maka pona kosenga oyebi nzambe na yo kosengelaka oya kopesaka we yano. Nzambe wana yango ye okokangamela. Eh pamba te nzambe wana ye akopesa koye yano pamba te balobi na biso ete to tia elikya na moto na mokilite kasi to tia elikya na nzambe nde libiki ezali na yango esengeli kokangama kaka na nzambe oyo ozali komona oyo ozali koyoka oyo ozali kondimela kangama na ye ye akosungiselo yano kasi luka oyeba ye penza. Ok, merci. Ce que l'on a dit bien maman le Congo ba donc ayebi nzambe oye oya ya créé à bisona bino mais azomo mele au monde a évité ce qu'a oublié ça mon vraiment maman comme pour nous pas qu'il bannit c'est pour ça la secret mon aimé donc on y est bino pour ça ni colo macam mais abo mi bata maca pour combo ya moi qui m'bamou et pèse à la bâton mini passe pour qu'il coye de l'eau au monde il y a solo papa ce qui totali solo et lingamite katina mokili. Solo elingamite na ndenge nini? Moto ya koyaka na solo bakolinga kayete. Kasi moto ya koyaka na lokuta yende bakoyamba kalolenge nyoka yake na lokuta epa ya mama Eve. Tala lolenge mama Eve ayambela kinyoka. Lolenge pe biso bato ya mokili lelo tozali koyamba bato bazoya na lokuta. Tata Kimbangu ye na solo kati na mokili. Alingamite. Aye na mwinda kati na mokili. Alingamite po yaki na solo. Ba papa misato, papa Diangenda. Papa Kisolokele, papa Diangenda Kuntima. Na papa Mfumambanza. Bango misato baye, bana papa Simoni Kimbangu. Baye na solo kati na mokili. Batikali balingi bangote batikali kolinga bangote po bayaki na solo lelo yo papa Simo Kimbangu kyangani solo ya ngokaka yipe azotambola kaka na lokolo oyo batata batiki nakani yango nezo pesa pasi kati na mokili po na solo yango pe ko nima bino eza diferan pa bino kasi papa bongo eza la diferante enengeni. Oh papa, nous avons voté les télé. Vous voulez.
yo mota mokili oui et sengeli ka koloba ingeta bon nzambe soka lobi papa yo ko contredire te soko contredire c'est que lui ko se comparer na nzambe. Ok, merci maman Lukombo to sepel mingi na makambo ya kitoko oyo bimise biso to ko bina suka ya emission na biso message nini oyo okupesa na bandeko mingi o bazalaka na kondimate okomona ye azo koyeba nzambe me azali koyeba ye foma malamu te mpona nini akokende lisusu kokweya kaka na lisumu akokende lisusu aye na eglise akolobi nango oke komona ye na ambiance akomi frere ya banzembo misusu message nini okoki koyebisa na bandeko wana. Ya solo papa nga nakokende kaka na mokana ya nzambe soki tozali kolanda matei ya mokonzi ya bule papa Simon Kimango kiangani azali koteya biso mikolo oyo maloba na ye elobi ete soki tolobi ya kala toloba mpe ya sika papa journaliste nakaki sozolanda liloba wana papa azali koloba yango mingi soki olobi ya kala loba mpe ya sika nzambe na ntango ya kala ye asalaki na libota ya bana Israel toyokaka histoire ya bana Israel na ntina na kozanga kondimela nzambe pasi yake kati na bango kasi libota wana bazalaki na bowumbu bazalaki na pasi nzoka nde bazalaki libota na nzambe na bolingo oyo nzambe alingaki bango amimonisaki a travers Moïse kopesa bango mibeko mpo ete batambola na mibeko wana nzambe ayeba kobikisa bango kolongola bango na bowumbu akotisa bango na mokili na kana na mokili na kana esika bomengo na bango ezalaki kasi parcours na bango na ntango batambolaki nakanisi tokoyoka histoire koyimayima ekotaki kati na bango babosanaki monene na nzambe bakwesaki kondima na bango vis-à-vis na nzambe na bango nde pasi eyaki tokoyokaka histoire mibale kaka bakotaki na mokili na elaka yoswa na Caleb na bana mike babotaki na nzela ezali lolenge moko na biso pe na ekeke oyo ya mine pamba te ekeke ya mitano ezali te papa journaliste ekeke ya suka yango tata Molimo Monsanto azali kotambwisa papa Simon Kimango Kiangani eliki koloba ete tolanda ndakisa tolanda oyo papa azali koloba totala lolenge bana Israel basilaki kokufa na esobe na ntina na kozanga kondimela nzambe na bango biso ete malamu tokolisa kondima na biso na nini na masolo tosololi liboso na kondima tokolisa kondima na biso vis-à-vis na nzambe na biso totosa oyo ye azali kosenga biso ete bonzoto ezala moke molimo ezala mingi mpo ete ye asala kati na biso mpo ete nzambe moto akosalaka kati ya moto mpo ete moto lobi akoka kozwa bomoi ya seko soki nzambe asali kati na yo te papa jansi okokoka eloko te na vi oyo tozali na yango na se na ntango na yango malamu tomipesa na kotosa bolingo mibeko mpe misala lolenge nzambe azali kosenga biso mpo ete tolonga na mokili oyo nzambe apesi biso lokola libonza pamba te tokozelaka bomoi ya seko esengo ya likolo na ya se ezali epai na bango soki totosi tokosepela na yango malamu totosa maemanso bana ya papa Simon Kimango Kiangani oyo papa azali kosenga biso tosimbaka toyokaka tosalelaka na bolingo mibeko mpe misala nde tokosepela. Ok, merci mama Lukombo na lite ya monene oyo mosibana na nzambe to remercier mingi na ndenge o répondre na invitation na biso parce que koya na nyonso tutu mkaka tozwa yo kasi okenya kamwe ya tuo nzambe alobi okoloba na Kongo Kimbangu tala kaka chaîne oyo inspira makambu ebele. Merci mingi na invitation na yo pe bon voyage na yo okende nzela malamu pe okoka kokoma kuna na mboka ya esika oyo ozalaka malamu na Allemagne kopesa mpe bandeko ebele mbote ya tro
Merci Nabino, Bande Kobozala Kiwana, Bande Kino Souka et Mission Nabiso, dans la dignité à Maman Pasteur, à Maman Régional, dans le Congo. Après, si ma maman a tout au papa, si mon maman a eu ma maman, ben, ça, tout au Congo, ça, on a dit ça, mais Nathan, on va en Israël, Bayaki, Namo, et les 10 commandements. Donc, il a facilité à beaucoup de monde, mais il y a des gens qui ont réussir à tout ça, mais il y a des gens qui ont été aggravés dans le thème de la vie, Merci à Ndekoaz qui a la caméra pour les Vikaouitas, la vie secondaire, Ndekoaniki, qui a des caméras. Mais il y a des gens qui ont présenté l'émission Oyo. Ma maman Zizibali a fait Bazalaki Wana. Na mama diakatuka bazalaki wana kolanda mate ya kitoko oyo mama lukombo apesi biso ya kondima kondima oyo ekoka kondima te. Merci aussi à Maître Lion David na Irlande mote ma mama Sibisaki aussi à Papa Kelly na Allemagne kuna voilà na mama Lina na mama Kayele Niziane ye bazalaki na biso elongo et aussi na Mama Mwilu Iswamina et pour papa aussi na mama Mbakulu na mama Magabitu Tiaba Kiti na papi pour aussi à mon bien Demse Mundele Mokalia na Paris aussi à Alberto Makosa et pour papa aussi na mama Denise na Suisse kuna Yepe Ayaki pour la centenaire et le cas de Komini aussi et aussi à mama Lani Badia et pour papa aussi à papa François na Afilani kuna na papa Ari Ndonga na États-Unis d'Amérique na papa qui sera na Amérique tombo sani binonyo sokute ba papa Joël Tabou bowling hotel mene kimingi tika na kanaka na bino ba Ani Tabou ba José Tabou ba Chancel Vicky Vuidi donc vous êtes tellement aidés. Merci à tous les gens qui ont été venus à la maison. Ceux qui ont été venus à la maison, ciao. Lubiko nangai, yoneli sungi namba, elonga nangai, yoneli sungi.